Chers téléspectateurs, bonjour, bonsoir, partout où vous êtes, là où vous me suivez, c'est votre sœur Nadine Sif à la Katangaise. Oh, toujours à Sepeli Sarabino, on aura toujours dans ma solo, oyo, et ça toujours dans la page. Toujours dans l'émission Nangaï, il y a ma grande dame, Talakaka. Nazan pour Sobino Tenga Okendouat. Bino bo sala ngala zala, ngape na oyela bino kwa ma solo. MC bino ke ngafona ibsamlo makambo e salama na Kinshasa. Surtout na Kinshasa. Yango lelo naza awa pona masolo na biso ya lelo, thème na biso ya lelo, pe sujet na biso toujours ya lelo, ya mission na nga ya lelo pona ko sepelisa bino batu boza ko landanga. Et je souhaite meilleur vœu à tout le monde qui me suit partout dans le monde entier. Ska bozali bino ba bolinga nga na souhaiter bino 2016 ya malamu ya bénédiction na vie na bino. 2016 o eza yo eza nga oto simba kite na 15 na 2015 na 2016 toi nango to bo santé nzambe wa bateli biso na ngai na yo to mona na lisusu to yo kana lisusu eto kumisaka nzambe wana pona lelo bana kine bana Paris bana Londres partout esika bozali o boza kolanda nga o bolingaka nga o bolinga émission na nga les liso na biso thème na biso le tolobela sur les parrains parrains sali nini lisusu tozolo bela likamba ba parrain mama Hervé ML olobi nini ko ba parrain ba sali nini tozo ensemble boza précédé tozo ensemble ba parrain bosali sou nini bino bato botel na bato ba mariage bakobi sou ba parrain basali nini toyeba kaka sikoyo ba parrain basali nini. Allez to continue. Papa bonjour. Bonjour ma. Papa ngai comme nanga Nadine Sif à la Katangaise, naza journaliste na www.congo dialogue. Nakoki pe koyeba kombo na. Kombo na Papa Anito. Papa Anito, meilleur vœu 2016 na yo na famille na Mobimba. Merci pareil. Papa na ngai na kutio awa tozali na victoire bon na ebité aso babenga ngo couloir nini tozali na victoire. Papa na ngai to na lisolo moko tozo beta lelo thème na biso lelo eza sur le parrain. Oui bon moi que ba parrain ça basala. Oui na bien bien. Siko lelo est-ce que okoki ko différencier biso qui parrain za nini o expliquer no ba ope ba ebité ba mekano ko. Bon parrain zali moto akoko cadrer bato balingi bakota na quartier ya libala. Nde wana nde babengaka mutu moko okukozwa parrain moko oyo akoko soutenir bino na ba idée ya makanisi pona bozala libala malamu. Ok, parrain, papa na biso alobi que parrain azali mutu moko o aye pour na ko soutenir bino ba couple surtout ba jeune couple pe o ya za espérance déjà ya libala ça va na libala na ko soutenir bongo na ba conseil. Mais lelo ba biso que non ba bilenge to ba bino bandeko na biso pe bandeko no moi so telemi awa. To comment opona ba parrain pour na profit ya mbongo. Bon, bato ba ko sa bongo baza bato moko soki omonika mutaza na mbongo olbi olanda e pona a soutenir yo na makamno ya mariage wana eza ntina moko te parrain bazwaka mutu aza na mayele pour ça kozana na penser mususu na mutu aza na bomengo moko boye na lande na sima pona na ozwa caché na sima ya profil na te wana soki ozwa parrain ya bongo ozosala erreur c'est mieux ozwa parrain moko oyo ko soutenir yo po libala ezali eloko mopamba te libala ezali eza pona libela eza libala te ozwi obala ni lelo lobi kuna libala ekufi mais ceux qui besoin na parrain oyo ya malamu oyo ya maele akoki kolinga te ke makamba bongo koma na couple na bino. Papa lobi parrain il faut ko pona parrain oyo aza maele oyo aza exemplaire et non akoki pe kozala na possibilité na ye mais azala exemplaire pona ko soutenir bino na mariage na bino oboza ko balana. Mais papa lisolo tozala ngo lelo melenge mobali pe lokola yo autaki kobala asali pe mikolo ebele te mais tellement azana pure vie na ye o bana kini balabaka toujours vie na nga kati pure vie na ye vie wana nzamba pambola ye quoi aza mwa moko pe na bamboka na biso banini yobika mwa mutu moko aza makoki na ebele ndeko mobali wana ye kokuta na vie na ye lobi bon vie nga na bala mais na sepeli yo o parrainer mariage na biso via nzimi alobi problème ezate baye bavandi a présenter maman alobi mwana na yo yeyo papa pe anzimi
Abibo na nzimi na parrainer mariage na bino. Amemi pe ba couple et pas ya madame ne na ndaku ba sepeli ko parrainer mariage na bango. Viens à Sounia Touni Bangoni Nindele Lokoma Osa mariage trop de faire part bino bata ba faire part yo beaucoup na makambo boy ba faire part na ebele oh papa donc ozui salité oh nga ku veste na zwa kité oh nga ikutunda ku garantir ko kité papa lobi ne t'en fais pas moi j'ai la possibilité hein nako salisa yo papa zoli bango sala minene papa sungi bango makamunyonso babalani basali mariage papa zu mobala zaki na ye moi exemple de Briard asungiye apese musala mobali pa komi kosala papa asuki wana te papa lobite ke ngana za pare ya boyete naza pare o ngana sali fo pela sali ni ezonga papa komi ko bimana mwana na ye o babezo benga ba na français fiel na ye papa komi ko bimana final surtout chose grave olia bimana ata na kuku na ndenge mususu azo bimane kaka na ndaku ya libala. Et puis wapi nali conjugal o ba musicien nzambe ba yemba ma musicien mokili baloba o ba musicien profane ba yemba mbetu ya libala ekotaka mibali mibale te mwasi mibale te mais ye akotisi papa na ngai yo koloba nini na lisolo ya ndenge wana na lisolo bongo na roba tout d'abord parrain wana aza mabe mwasi wana pe aza mabe kwa mwasi ali mobile na ye akuko sali kambo o mwasi wana salaki te donc mwasi ya malamu tant déjà parrain on a bandé ko déranger ou bien pour na ko mekaye moi si waza la vérité le seigneur ça mobile na non tala boy je pense que so ko ça mobile na makambo ngé marché te moi si on a pas za mabe parrain on a pas za mabe papa na ngai na kozo tombingi te est-ce que conseil nini okoki ko pesa na baninga no mibali ba baza ko bala ba oluka ba parrain intérêt aibi pe bien ta dame na été conseil nyo kopesa ye pe conseil nyo kopesa basi oyo bandimaka biloko bongo po mobali ne azana na mbongo te akene ko mitike pa parrain bon nga conseil na kopesa na bande olanga mibali mingi soki olimi kozwa parrain faut kota na mutu wana ndenge azali na tout d'abord aza sérieux aza na famille o yemo azo kamba bango nde otali ba exemple ya mutu wana parcours na ye ya vie na ye na ndenge libota na ezali soki za si wana mutu bongo ko kozana na ye otepe na kati ya a soutenir yo na makamno ya libala mais pona biso bandeko na biso ya mwasi soki dia mobile ya bali yo faux fidèle jamais ki mobile soka bali yo azangi yo kende kolanda parrain pona za na mbongo yende mutasaki bo pambo bana na mobile na wana vuma oza mwasi mabe nde na boy basi ya bongo so bazali bakoki pe kotika na ba carte ya bongo c'est ça yango muni basi bazo tula pe belé pe baninga na biso mibali pe soki oza na posa ko bala esenge pa ko luka mutu pona flatterie a soutenir pona makambo na libala bande ko nanga mibali o basa makambo bongo esenge batika vraiment nde elo na ko webisa ba o babengi ba boss oui ba ko tika ko landa boss wana pona flatterie mo quelque part apese lo komo bo wana nde mabe esenge ko luka mutu ko soutenir pona libala eza eloko ali sekité. Merci papa Nzamba Pambola. Nous allons toujours continuer car on a sujet na biso ya ba parrain. Ah papa, ah maman, hein? Papa pona ni ko sa mamba bongo solo Nzamba Pamboli yo. Lelo komi na mbongo. Ba français ba benga le fort soutenir le faible. Tango yo za na mbongo soutenir ba ope bazangit. Yo parrainer mariage, otelemeli bana na yo. Moi no akomi susu makangu na yo. Ah papa na ngai yo muto sala biloko bongo. Toko bakaka. Kaka tozokoba toujours kaka na émission na biso ya thème na biso kaka ya ba parrain papa mbote na yo mbote na madame la journaliste papa nga comme nga Nadine Sifa la Katangese nakoki oyeba pe komboni nga kombo na nga Atos Mbongo la Kinois le Kinois. OK Atos Mbongo le Kinois tomoni yo papa bonane na yo. Merci pareillement madame la journaliste. Oui papa na nga lelo toza na lisolo moko toza ko betango na yebi ke ko sala yo pasi to ko sala ndenge nini na yebi te tozo lobela sur le parrain. Est-ce que te nazo tuno yo peut expliquer non biso oyebi ba parrain musu rôle na bonza ni bon rôle ya ba parrain tozo ka ba parrain pour que ba soutenir biso na tango ya libala ba conseil ndenge nini to ko vanda na ndako ngana mwasi na nga tellement que toza to lingi to bala na sika to ko vanda ndenge nini evandeli na biso ko zana ndenge nini ba parrain ba yaka ko
bayaka ko conseiller biso na kati ya ndako pour que foyer na biso ekota mindondo te ekota désordre te pour que to kola ngana mwasi na ngana ba conseiller toujours. Mais lelo baza koyebisa biso ke babino bilenge bokoma kopona ba parrain pona intérêt yo so ki parrain wanzane le côté kuta ta wewa pambo wewa bana poto wewa nde to benga moto na Kinshasa bata wewa pamba ana ngote sikoyo muto kezwa opone parrain poani po ça va pesa mon bon muta ko pona wewa te mutu pe akopona ne wewa parce que aza mutu ako produire pe ba conseil ebele et ko soutenir libala na yo tibo kokola. Mais bon mabi bango ba lina comment ko soutenir na maloba te na finance sala. Bon to luka bango pour que ba soutenir biso financièrement na moralement toujours. Yango to luka ba to baza na moyen. Mais liso na biso ya lelo to lobela sur le parrain. Eza na jeune moko elenge moko alingi obala ou mel na fiancé na e ka ndenge zalaka ba vandi ba idéologie. Mobika Kinshasa pour nos hommes boulot pe malonga il faut ça ba jeune na ba prière rebelle mais jeune pe azu pe ba boulot à gravité moi ko betaka moi libanga ka ndezala tellement za na pur vie na ye bana kin vie pur vie ne moi mo confia ye bi vie na ye vie na solo bien ça pe loboko pete akabala na ye ayebi se vie ngala komo bala mwasi na ngai est-ce que okoki ko parrainer mariage na biso Fia lobi mais pour na nini te oza petit na ngana linga mingi pourquoi pas na parrainer mariage na bino via ndimi amemi madame et pas ya moi si ya vieux à présenter ba couple habita ba couple to ko parrainer mariage atuni papa est-ce que oseli nini ozangi nini tout ça papa bino ba mabala ba faire part na ne lokote nasalaki kaka boye nazongisaki kaka boye tala biloko ezangi boye papa pa grand prêtre à lobi bon y a problème te na kosunga yo papa sungi bango asali makamio ça se mon pe sala bien ya kitoko mariage sami batu bali ata di tour makamio se sami pe kitoko parrain azui apesi mwana na ye musala papa pa komo boulonner akomi ko sala ka ndenge zalaka ka nde tolobaka papa komi ko sala musala papa komi ko sala musala zoka parrain azalaki na intérêt na ye parrain akomi ko bimana mama akomi ko bimana fi na ye na fiel na ye babombi na bongo basala makambo na bango papa bimaka na ye na li conjugal o babengi mbetu ya libala papa ye baka na ye te parrain poso akomi na ndako ya mwana ne abengi position alors mon fils tu es où abi papa je suis encore au service abi OK dès que tu finis appelle-moi avant de monter prends sa position ya mwana na ye moi n'a pas le bi c'est bon donc papa ko marane abeta na mère mais moi la musala le bi ngai na ko bomba te na nga banki pona bomba mbongo te tika na bimisa moi la musala bengi papa ayebisi papa boko nzima te avec ma femme je ne crois pas abiso ndimite papa yaka jour boy ayaka chaque jour na 12h ayaka wana papa koma boy akuti bango ba bengi na français a flagrant de lit biso na bisango wana développer nous expliquer batou. Est-ce que l'okwana eza malamu? Et l'okwana eza malamu ata mukete comment se fait-il que ngana zuyo ozala parrain na biso bozala ba parrain na biso ya libala pour que bo prodiguer biso ba conseil mais cependant que ngana ke musala na tiki bonne na yo madame yo faut tout na ngaso soki naza wapi après ngana ebiso na sana musala yo ba position e bateke okanga bango yo fo balokelaka mwasi na ngai o balokelaka mwasi na ngai oyaka kolala mwasi na ngana mbetu na ngai otolala ka etanke ngana naza fille garçon na yo utiko parrainer jamais ngali kamwana na para wana ozasu na minute wana ozasu parrain na bisote boza ba parrain na bisote en plus ngai na koluka nano na koluka mwasi na yo na ke na miswa l'état na ke expliquer l'état nde muta kopesa solution ya libala wana mais ye azongisa ki abilo koso na yo nde ememio na boy te eza lokoso te to lukaki yo parce que ozana mwa possibilité na yo wana peut-être okosunga biso matériellement na financièrement yango wana to lukaki yo pour que ozala na biso o prodiguer biso ba conseil na mwasi na yo besoin na ndako biso petoko ya comme epa na bino bon, papa message ni asuka okopesa ba Holanda o ba basala kango eza na Angola eza na Kinshasa eza na Poto po eza ka mokili ka ya Nzambe biso swaka na mokili
au conseil nyoko pesa ba papa ba parrain bato nzamba pamboli lo soki bazui babando sa makambo bongo et puis basi ndengo na talo mobali na zambongo te folanda ka parrain. Bon ngai conseil na koloba na mokili mobimba eza mokili mobimba eza mokili mobimba conseil na kopesa na mokili mobimba tangu ozozwa parrain ko mona kaka mbongo na yete tala fidélité ya parrain wana ozokozwa parrain wana azandeni est-ce que aza fidèle epa na biso soki tozwi est-ce que akokoka koconduire biso na baconseil na ye soki akokoka koconduire biso na baconseil te onakoki kotika ye po jamais nakozwa yo parrain okoza kosala babétise na ndako nanga nakolinga eloko wana te. Le seul conseil ngai yango nakoloba na pa bandeko nanga nyonso ya mokili mobimba ke pona parrain ya bien azala kaka na mbongo te même ata aza na mbongo te mais azala toujours propre représentable pas bateau. Ok papa nangai merci nde tokaboli sujet ya lelo bandeko ba parrain boza kolandanga ngala sabino boyi nanga te na linga bino no sunga bino babi mutu malamu apesa ka conseil ya malamu na apesa mino conseil pona champion na nzela ata loza na oza millionnaire ata babenga ka osoki nani papa mbongo na yo o memango mutu te mbongo na yo kosala ngo de n'importe quoi te mbongo na osunga pe ba bazangi yo parrain parrain bondima nde bondimi te ko ba parrain bondima ti boki kanda boka kanda te na osunga nde bino ba parrain bosala likambo bongo botika tozaka toujours ko continuer kana sujet na biso tozo continuer tozo tambola toujours ko continuer tozo koba kaka tozo koba tozo kende na okende na ozala ingratité Chico de Olo, le grand prêtre, mes respects, boss. Na personne mbote papa la ngai, taka yom to sala po biso to za. Ba meilleur ve siko zali. Na lo belaka sur le parrain, vieux na nganda ndebi ke o sepela na thème na biso lelo. Tozo kende, tozo kobaka, tozo ka ko luka. Tozo kende malembe